Nakotaki deja. Natuni oyo okebisa nani? Papa, keba. Keba, ofandisanga te. Hey! Ah, ah, osanga boye mpo nini ko? Hein? Nani akofandi te papa, nani moto moto. Te na moto. Wambeka te. Obanga te, hein? Boye bobanga be temple te papa. Ah, ok. Donc temple na teni. Temple na teni. Keba. Keba. Keba lisusu. Madame na bino alinga atinda entre bino na te alinga voyager mais il faut voyager na domestique. Oh, azwa nga ko papa. Bino ate eza. Hein? Tellement na otoki eza. Papa nganga mpo nini osala nga boye? Oza te bato misala. Oza na modero na toti ninja. Yo, na bi eyenga. Eyenga. Oyo monoka libanga. Baby, libanga yo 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 yo. Libanga na nga yango. Keba. Libanga Yakobo alayelaki. Yango nde yango. Minga kotaki ya aza mwana mposa mokolo oyo na absence na ngai ebebi boye. Absence oyo ozalaka awa? Di Leticia. Leticia nani? Nabonanga makambo nabona ngai nabonanga makambo nabona ngai mokinzi bobo mokinzi bobo nakobeta na ngai nakobeta na ngai kasi koasaka na na kombo na ngai babi désormais site eza kaka moko kongo na amerika na tv chaîne eza moko congo amerika bosabone bokozala jamais desi biso mikolo oyo bilenge ya singa congo amerika ezongi kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya eye otie libaya bakokata bakolambela bakotia kwako kwako toye mpenza bosabone masivemar bosomba basavon bosavone bosavone kongo amerika tv patrik mbuya patrik mbuya patrik mbuya kongo amerika meilleure chaîne baartiste bazali mokinzi nakobeta na ngai nakosokisa na ngai. Bonjour papa. Bonjour papa. Panga. Bonjour panga. Eh! Yo nani? Sacrifice. Sacrifice. Mutu. Bon, paraître nini? Nakotaki déjà, napesaki mpe bonjour panga. Ozalaki onimba. Ah. Obangisi nga motema epanzani nga. Nga olingi sacrifice na bomaki mutu soki abimeli ngai. Oyo soki sacrifice te. Ah. Zela nazoyoka nini kiti ovanda. Kolimwa te noko. Soki olimwa ebanga akufi. Konga koka ba problème te. Nani akofasi te papa nani moto mutu. Wameka te. Ah. Papa nganga nde omoni ngai awa asalaka quelque part madame na ngai alingaka kaka ndeko wana mosusu tosalaka na ye. Papa na comprendre tobandi bango lisolo bamonaka na suka. Naza stresse. Banda na ebandi na comprendre likambo eza nini? Ebandi likambo eza boye, ngai nasalaka naza domestique quoi. Oza boyi? Naza boyi, voilà le mot wana. Boyi ya ndako? Boyi ya ndako. Na age oyo. C'est la vie. Ah. Alors, toza baboyi mibale, ngai na Eyenga. Madame alingi. Papa, na kati oyo te, naza nganga moko international. Ngai aza nganga ya lokali te. Ngai bapays na bapays baya kosimba kisi epa na ngai. Jackie Chan oyo afunza chinois, avanda place ovandi awa, pokoma asise mondialement, asimbela kisi awa, awa azosimba kisi awa, ayaka na interprète na ye, ye abetiki chinois, interprète ainterprete na kichinois. Nga nayoki yango, nga asala kisi ya film ya nini ya Charles Sosey oyo so abeti ballon ekomi moto, bazwa kisi epala ngai na film wana. Ngai mpe nasala fi nasala kisi mpo papa oyo balingaka bibi na film ya La Vie est belle. Ngai nde nasala kisi mpo na nani, Rose alinga Jacques na film ya Titanic. Moto ayokanga moninga na kisi eza mwasi nde akangaka Jacques. Omoni yango, Jacques alangwa bolingo ti soki akufa na mai, kabasele kwea na mai. Nzembo ya moto ya liboso ye mango ezali Jacques nde yema nzembo ya kabasele kwea na mai. Basimba kisi epa na ngai awa. Nga mpe na ye, nga mpe na ye, donc sunga ngai. Ata na Congo baartiste ebele basimba kisi epa na ngai awa. Nde na mito comédie osala succès na kini awa, asimba kisi epa na ngai na mito, aza na succès partout. DJ One akangi internet. Oyo mwasi na ye asalaka cocombre. Asimba kisi epa na ngai awa. À part ye na théâtre, ye azo bosimba kisi, asimba kisi ya mbongo. Comédien moko talike na mbongo na Congo aza patron ba comédien te. Simise patron mituka, simi eza yango mampangu. Ata mama ya théâtre oyo yele mikolo ya tosimaki bana mpe apeli, aza so na succès na mbongo, atongi bavilla. Mama Ida na mito, mama Ida mapango to agombe azomata 4 parcelle kuna. So omoni ondima te, kisepalaka ngai rataka te. Nga na ye, papa, je te dis la vérité, ata ozosala makasi, Kongo eza mboka moko ya bandimaka biso te, papa. Mboka bandoki. Congolais aza ndoki. Mboka yango moko Congo eza na kindoki. Tala, omona neti moto lokola ministre oyo nani? Nani? Ministre oyo nani, neti prophète oyo nani? Nani te? Kela kota ministre nani? Ministre oyo nani? Ya mbali te, ya mwasi. Ya mbali na mwasi. Oyo ministre? Te, ministre nani oyo? Oyo wapi? Ah, ministre oyo nani? Ya nini? Neti président Félix Wasekwa, est ce que akobeta stade? Nga mpe nakamwa yango, moto ya mayele me asalaki. Donc ozo comprendre ke ata ozosala fort, mais bazondima te. Ngai Nga ata nani comédien alongwaki awa, akende avoyageaki, abi nanga ke asimba su asala succès su na Congo te, asimba ekisi epa na ngai awa. Na miso soki aza na succès, akóma na États-Unis d'Amérique, azotourne film, atourne film na baaméricain, aza na succès fou, kipekapeka niveau international. Omaki dona to bayambaki, dona to baasere loboko, ayambi kipeka, dona to batombolo ndenge nani, mwana moke aningisi kipeka, apesi ye 2 millions de dollars. Nga ebele basima nani kisi epa na ngai awa, ngai arataka te. Ndenge erataka te, madame, il faut akende na motu moko na poto entre ngai na Eyenga. Mais kotala boye. Eza eyenga, nalingi match echange, nga nakende. Madame na bino alingi atinda entre bino na te, alingi avoyage, mais il faut voyager na domestique. Oh, azwa nga ko papa. Bino adresse eza wapi? Hein? Tellement noko tokende papa, voka ndeko na ngai. Papa nganga, mpo nini osala nga boye? Yo osala ndeko kopa poto mutu azala voyage na nani? Nga profite ko papa na ngai aza madame yango. Nga akombolaka, nalambaka mpe, akataka mpe pelouse, na bongisa ba fleur, bilamba ya bana ya mikolo, bakesi nyonso nga asukolaka. Nga na ye epai na yo, yo osala kisi, nga nakende. Ah! Donc moninga natikala, yo nokende. Ok, tosali boye. Tosali lisusu ya suka. Papa, oyeli nini awa? Bon, nga aza domestique, nasalaka na ndako ya madame moko. Madame aza, toza de domestique. Madame ifo akende na domestique moko na neti olingi so apona yo, mosusu atikala. Tosali boye. Bon, eza facile. Oza moto ya liboso te oyo aya kosimba kisi ya modele oyo. Eza kisi moke ya domination, odomine madame na yo po alingo mingi, ayina moninga, babengaka kaka domination. Bon, il faut na epala bino mo personnellement, mpasi bosalaka moninga na yo. Pas de problème. Wana travail yango. Pas de problème. Moninga na kosala na lopango wana, okopa lete madame akobalukela moninga na yo, affection nyonso, amour, attention, tout epa na yo. Papa nganga, so nake poto, premier salaire to mbongo liboso na kozwa na poto, ye moto olia. Ah papa, tika nga na mbongo, omona mituka te, nga lopango nde omoni boye, bagrand bakotaka, me bakonzi ebele ya mboko bayaka. Ata ministre oyo, ministre oyo nani, prophète oyo baye bayaka. Te, bato ya minene mpenza ya mbongo baya bakotaka. Nga miti oyo baréalisateur mpe bayaka. Baréalisateur bayaka ndeti nani? Oyebisanga teke bibi bayaka. Bravo. Oui. Asimbaki sipalanga. Grand réalisateur oyo lelo azoréalise et puis YouTube ya Congo lelo na maboko. Ye nasimba chaîne ebele ya YouTube. Ayaka awa. Ayaka. Et puis apaka bakope ya kogere bachaîne ebele, aya mpe bakope mosusu mpe te, kope mpe ya nini azwela yango mpe awa kuyu baolinga bavote akoma président syndicat. C'est vrai. Azwa yango. Ah, aya ye moko to aya na Ebert? Aya ye moko. Aya. Esi okoti deja papa, esi okotaki. Yo oza ndenge nikoyo, keba na yo. Ah. Eh. Bonjour papa. Hein? Oyo okebisa nani? Te, nabi okotaki deja. Tuni oyo okebisa nani? Papa, keba. Keba, ovandisanga te. Yoyebi nga? Te, natuni yo, oyebi nga? Te, na namona yo te. Papa, yo nani? Keba. Keba. Yo nani? Nga na yo inde inde. Omona esika yo oti kosala makambo, esika yo tosala baceremonie, oke oloba osali nini kuna, obwaki nini? Esika nini? Leka boye. Esika nini oko? Yo, yo. Papa, naza nganga oyo intimide boye. Ah bon? Ozoyoka? Ah bon? Et puis nanga masaki, nanga international, mais s'il vous plaît. Yo la Tu me connais pas. Yo la samso. Eloko nini asali? Yo, yo okasi nga amonaki yo te. Buzoba nyonso oyo tosala nga amonaki yo te. Wapi? Yo ozalaki na modero te. Epa mama Stephie. Papa, allez, leka liboso. Ndenge olakisa ngai mpe oloba na ngai makambo oyo osali wana. Nga asali, nga aza nganga. Plus vite possible, papa. Nalobi, eh? Plus vite possible. Nga aza nganga, moto client oyo olukaka eloko mpa na ngai awa. Nasala nini te? Papa, yo obanga te, nyo nalati te, hein? Obanga te, hein? Bobanga mpe temple oyo te papa. Ah, ok. Donc, temple na teni. Temple na teni. Keba. Keba. Keba lisusu. Oyo omonaka libanga. Bebe, libanga yo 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 yo. Libanga na ngai yango. Keba. Libanga Yakobo alayelaki yango oyo. Yango oyo. Oyebomaka. Leka. Nakende papa. Papa, tokende inde inde tia lopango yo okende osala makambo. Nasali nango mabe papa. Nabi okosala makambo osala. Nasali nango nde makambo. Osala nga. Kokanga buske moko. Leka boye. Ah. Leka. Ni mbanda na mene. Fongola porte. Ni mbanda na arrêt. Nabi nabi ba. Ni convocation papa. Tu na 3 1. Même pas invitation noko. 2 2 Bino boyebi ke ngai na voyageaka briske ya mosala nakoki olala lelo nalilemba nde nileki na ngai bokokende te bokokende ata na bino ekoka bokende boforce te Mais faut nakende na mwa mosala mpo nga kuna nazwa temps te ke nasala bo mwa mosala nde sikoyo eh, ye moto asala okokende baleki na nga bokokende nde nakie boye naboyi mpo nasali bino deya provision naboyi bobanda kobenga nga o eloko boye esili eloko boye esili toleka boye toke kozwa mbongo te Na opesi eza problème te na opesa. Zamba lola. Nakopesa yo. Non na kete. Ata so pe na kie na otinda bino boliki bino mo boyebi place bozwa mbongo. Eza te lokola nga na okende bobetaka ba tour kuna yaya atindi biso bato bato bokendaka kogangela bango. Nalingi eloko wana te nalingi koyoka yango te babu. Bozala ba mikolo esi bokoli dejà. Nazotikela bino ba argent de poche na bino. Naboyi bobanda kobenga nga na voya yaya tozangi eloko boye tosali boye tozongisi boye nalingi yango te. Ya problème te. Nakokutana na bango nyonso. Teresa Boluka pe abi ozela ah, yo. Teresa Boluka ah, te wana ma copine tokokuta wa. Gene emonana te. Ya solo bo kuna ozwa gene wa. Abela tindelo memele mena obanga ba yo. Mama te nga na omema gene te hein. Noko yo okenda nga papa. Yo. Oh. Allez. Ah, bozokima nini ko mama? Eh papa présence ne Kema na vanda. Yo, yo, keba. Papa, Keba. Na selo nini? Na bino yo keba. Ala komela ngai. Madame, mes respects. J'espère omonanga na ona teni te. Yango eloko ekamwisa nga. Voilà. Ozala soda? Non. Bon olati teni mpo ani? Eza mpo na tata oyo. Aza nani? Tata oyo aloba makambo oyo yaki osala na lopango. Nasali nini? Pendant que biso ozalaki te. Et puis nani atindaki ye, nani akotaki ye awa, et puis makambo nini oyo asali. Abalolaka makambo wana oyo asalaki. Donc so asalaki yango mpona X ekoma Y et puis na Z. Makambo oloba na nga na comprendre ata eyenga makambo oloba na nga na comprendre te. Madame, naza nganga. Oza nganga. Oyosala nini na lupangu na nga papa? Yoka, aye lelo te, ayaka déjà avant, aloba vérité. Oyoluka nini awa? Mama. Po oyaki kotika nini na lupangu na nga papa? Na lupangu na nga nakotaka banganga te. Nakoloba te. Natuni yo, oyaki kosala nini? Naloba te, naloba te. Yo, yo, eh, autant. Papa. Ah, madame, c'est madame. Madame. Naloba te, naloba te. Loba. Papa, loba soki oyaki osala nini awa? Po ozokataka maloba te, mama na ngai. Loba. Yo ozotuna nini ozotuna ngai? Kasi babi loba te papa Kasi, yo monoko ozotuna nini? Papa, mais loba tokoma osesa biso baventure awa. Ngai naza naza nganga. Oza na ba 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 misala mibale awa. Eh. Ah, mama yoka eloba te papa zonga yoka nanu zonga boye zonga nanu boye toyebisanga na mpo na ngai tosala nini oza bato ya misala mibale awa modelo na struc oyo struc eyenga oyo eyenga oza te bato misala hmm. oza na modelo na toti ninja yo nabi eyenga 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 obanga ata madamu te madame oza na deba misala modelo na dinosaure oyo papa nabi na oloba eyenga loba eyenga eyenga Olobaka mosu olorepete ata dix fois olobaka mbala moko te yaya. Oza na bana misala modelo na lipopotamo eyenga eyenga mbala moko te likambo nini boye ko modelo aya epa na ngai oza na voyage ozokende poto hmm. oza na posa entre bana biso mibale papa papa oza na bana misala eyenga eyenga papa boni boye ah, oyo osimba ngai lipeka nga moninga na nga moninga na yo Oh, zela constate ko aba misala mibale loba ba misala mibale. Allez, ndazo modero ayaki epa na nga. Asimba kisi. To dominer yo. Ayenga tikala yaki mikusi. Jésus! Nzoka nde to asala cérémonie awa. Allez, ndoki oyo abulanga nde oyo amonaki ngai. Eyenga, enani modero. Ofongola misu wana. Modero moto kisi. Okati botia mpe yela biso na sebo. Nzoka abulanga nde oyo amonaki ngai. Nde aye kofunda nga epa na bino awa amemela nga moko temo okile ndoki ye nga mona kosambela oza moto banganga kutu plus loin okosa toloba verité okosa kutu plus loin abe sokomi na poto kuna apartir awa nasala kisi oyo okufa moto azokisasa wana Mama ntango nyonso abengaka ye alakisaka mpe kati omo mpenza abengi eyenga aza boye lokola nga boye ye mpenza abengaka eyenga poso eyenga kozwa sale nde moko eleki Misala balinga ko na motema te modero. Mon frère, Modero, Modero. Mon frère, mon frère, esala bino mabe ndenge nini? Loba nani? Soki moto ayaki okuta yo place, Nzambe asali moto wana grâce akomi aime place oyo yo ozalaki aime. Papa, nga na contredire yo te, nga nalongoli yo modero te, yo oza modero. Ndenge madame alingaka yo, soki abaki mbala voyage ya motu moko epatient. Et puis, est-ce que soki ngai na mati na avion nakita na kiti avion jamais na otika yango mpo lobi yo nini haine et puis place na esika ya bolamu. Tobenga papa te. Papa. Et puis Satan akita ye na se. Oui. Ye likolo ekangaki mawa na mabele po motu akitakiti na kana kofuka. Et puis pour votre information, Modero, monsieur, pour votre information, yoka, pour votre information, naza fonga. Nanga lokuta. Kutu toya kopa poto. Yoka, yoka kopa poto. Nga mpe na ndenge na nga nake ti selemba fo na goûter madame abosana bino. Madame oyo oyebi te. Deux yeux déjà. Madame deux yeux déjà. Madame eloni yango ezwi nga envoûtement ezwi nga. Donc yo mpo na yo envoûtement wana ezwi nga. Yo ke toyebi identité na yo te. Omoni aliboma. Mais lelo soki yo lelo koyebisa nga ke nga natika ko mpo na voyage okosi tour wana e nga na ngai nakende oyebisa nga nini madame te kende na eyenga tika nga na gere ndako madame tiela nga kaka basaki ya semoule na bafufu nga natika na nga kolia lelo esali yo motema mabe lelo oki ene mpo na kende aneyenga lelo ndima otika fufu. Euteli wapi? Asimbi tonga, asimbi singa. Nani azali? Ah, nga naomona mama. Mama abenge Eyenga, bakoti na chambre. Papa Nganga, papa Nganga, mama azoyebisa Eyenga: kotisa. Ndako oyo na absence na ngai ebebi boye. Leticia. Leticia nani? Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ta ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ta ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Eh, ya, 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 oh, yeah. Yesu, eh, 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 eh. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo, olobi aza kitoko petai, oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Zela ntongo etana, ndokoyeba soki Leya to mpe Rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai, aza boka poshe molai, oza nanu na molili.